C'est-à-dire, tant que tu as musique, il leader et bello, il va venir à Manchik. Na par exemple, moi, je me radio Toto et pas général des phares. On a ce qu'on a là, la primaire. Je ne croyais pas qu'un jour on a appelé na kabosé. On a la président Fali pour parler king. Alors on a TV tant que général des phares, on a musique, on a moto na bandal. Ba kabosé ba obeta na biso to beta na tala la tana bandal. Vous avez on a président Fali na côté pas président Kofite, il faut doit la clair. On a raison. Mais président Fali pas bana musique car la reconnaître collègues les musiciens. Faut famille et puis danser à Koufi lelo des jours. Famille le roi ba fandaki, président bonga maokende afin na famille, a tout le monde bosser les programmes nengeni. Ngalo biton na ega rep, ne ba danser tout ba bengo non. Faire kinga na Koufi. Ah Koufi non des jours kaka malade so iba bela qui a sali crise ba blo bon. Biso bega ne da danser da eta bengi na été peut-être OS ben voilà. Et à Koufi, donc personnel. Et puis pour la soliste, soliste à malade, n'est d'accord, n'ingisaki, malaria, n'est dans la rabanini, avec traitement, sikoyo, n'zamba sunga. La fois on a boulot na. Donc ceux qui m'ont à Koufi, batali bosso ba wela la famille biologique, parce que ngas ken na tata, na maman. Kabosa za le rôle papa, d'être parent musical. Azana part na vie nanga mais ya liboso za tatou botanga na mama botanga mais tanga beta voiture sa moto yoka mutakufa de yoka kabosa boma wanderone aboma bana te bana bali bandero bali famille to ali ba mise to bali eza na yoka makamnenge ya ngana benga ngo biso ba tamaye to legi na nchiki na benga ce sont des rimeurs de la rue e ba rimeurs to lokota na balabala. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à nous suivre de partout dans le monde entier à travers CL News TV. Babi, CL News TV, passage obligé. Babi, site moko pas comme les autres. Autre Kolamela Bino Lelo, Askembas, Kilo d'Afrique. Donc, Lelo n'est trop sous là. Par rapport à urgence Oyo, et sali passi, bah, image ça na téléphone, routine, il a déjà Golan Mayala. Hier, tant Tozaki na répétition, tout le monde qui va agression de Batouakiko a agressé notre leader Kaboussé Boulembi Yakotumba Yakobia. Mais de se voir biso sali biso passe pour ni ba musicien beaucoup négligé batouti na point où danser à Koufi soliste paralysé donc ba famille avait soliste lobby ba yé ba créer trouble on tobino to collecte ba image inaperçue bon otende to moneka boso ki maman mke nazo ba image na téléphone nga na collecte bino tout à l'heure déjà ndenge kabosé azo sanita ki mame ma famille ba on nga ba kangaye mais akima ki effectivement akenda ki ne mais na bina ya askembas na tuna qu'est-ce qui ne va pas au kabosé lelo azo boya kozwa charge peut-être ya matanga ce qui est pas les qui c'est les ba 1700 et ba lexana bango batou mais to yami déjà bonjour Askembas. Bonjour Vanessa Moussaou. Bonne santé. Ouais, santé c'est bon. Dieu fait grâce, nous avons battu là toujours donc dès to bara Dieu to contrôle donc tout va bien. Bonne santé orchestre pour te dire que déjà aux a nommé chef d'orchestre Askembas donc oui ça. Oui, orchestre, c'est bon. Le but des jeux qui mardi n'a pas pris la ici pour présenter bilan, mais ma groupe, Kamba groupe. Pour d'ici là, il faut mettre tout le monde à Paris. Voilà, moi, showgaze, moi, on a beaucoup ça vient absolument. Il y a la quoi fait côté, avait invité. Bah, vient absolument Titina, Apocalypse. Mais il y a le rôle invité, fiche de Bimaï. Il y a un bilan à partir d'aujourd'hui, ils ont là et bon gars, chef. Kumbela, Aïpsi Bangono, chef Lamnoye. Ça a un peu plaisir, via tel savoir-faire et puis boulot. Alors qu'est-ce que c'est ça? En bonne santé plutôt, donc tout va bien. Tout va bien. Maintenant, ce que tu as na Muzindo, il y a émission nabiso auto bengelo urgemment, tous avons ba information par rapport à ndenge tout monde qui batondi, batu bo répéter qui était jour on a répété bazo ya ko attaquer Kabosé Boulembi par rapport à soliste par rapport à danseuse wa utiko kufa kaka a tout ça la test à peine awa epa ya Kabosé Boulembi et là on est les cas réellement non groupe elle en bien d'abord pour la danseuse père son âme la fille aya qui au sa test toujours qui est danseuse en obina
subitement bon ami chonga no betanke chef avant la chef na la endroit so likamboye na yoka ke puis na yebi ke non na la na mokonza tout moment mais après ça ba été kazobela ngalo biton na yega rep nde ba danser ntu ba bengo non faire kinga na kufi akufi nde non des jours kaka malade so ba bela ki a sali crise ba blo bon biso bega ne da danser za eta bengi na été peut-être OS ben voilà et akufi donc personnel et puis pour la soliste que soliste a malade né d'accord ningisa giye ba malaria ndenge za la rabanini azoki traitement sikoyo nzamba osunga la fois bana boulot na c'est pour nini ba famille à tous les deux côtés ba ko agresser kabose te za musique yo moni batu mususu bazwara info na ndenge ya mabe que non boye puis le comment que misa bela te misa kufate ngayo yebi bino bozala to mwana nga kufa ba traitant ati na ba Facebook na lie mwana kabosa tindi oboma mwana eza makam et le banango président Fabrigas nde moi yemi na oki bibiso a misa ba kanto de bandoki ba misa to la de bandoki depuis kala soliste d'abord à ça l'accident à Zoka juste au ça clip président c'est aux guitare na parler mais que na aux guitare côté mo boy pas soliste mo ya mbotango ya à ça l'accident Elvis solo soliste ça beti 5h30 à ça l'accident batonga c'est moi bonga comment on l'a tapé catch et na roka ke abeleza nzoto tango tungisi guitare na tuna ki yango famille ya fiwan ya Elvis babi ke guitare azoki soki pa na bosende kombo mais aza musicien orchestre na binote oui aza musicien orchestre na biso tanga pe na otanga ba kombo ya musicien bato ate alors on a propagande mais ça que les accidents tango ya nga ça l'accident na musap mon musap na ne comment na ça l'accident na car na ya na car accident na bima sain sauf comme ça na bête la guitare mte panzana et dia fait grâce que nous s'appelle bongi na zonga la cop donc biso ba musicien to artiste en général so premier batu ba mona ra ke kindoki que non bani ba sale et surtout le 5h30 rien à dire et album en musicien pe biso ne to che banzembo so ki le nom d'azuka problème orchestre comment ka bossa nga sala bo balingi ba sala bo orchestre so ko dans dedans et on bon te ezaka ke no boulot bana mai baza moi malade donc d'ici la fois on a boulot mais d'ici la fois bando boulot na famille ya danseuse na bino akufi pe na famille ya Elvis mais pourquoi pas kabosa sali tout akendata na ba famille wana asatamo quelque chose au lieu banda ko agresser ko vendre la caille wana c'est pas bien aklekisi parce que biso toza ba au milieu de village tout le monde akake kabosa lekisi bana batu yango so boya ko za charge na bango po ebalukela non nde to beta musique to na famille musicale to na famille biologique. Na repère ce exemple. Tout à l'heure, morgue papa Lutumba tanga dae. Au moment que famille na yé, bazo déclaré né mutamanga kufi. C'est-à-dire, bana posé bembe na bango. Et puis façon na bango ya olobo mo na magé no tirame koti entre ba musicien na famille. Donc ceux qui muta kufi, batali bosso ba wela la famille biologique. Parce que ngas ken na tata, na maman. Ka bossa za la papa d'être bara parent musical. Azana part na vie nanga mais liboso za tatou abotanga na mama botanga parce que pas ka bosse nga na giluka musala aza comme travailler mais na tatou za ge aroloka nga siko evinga tant muta kufi ka bosse ro ya ramba monte te bemeza non les arabonte il faut famille et puis dans ces akufi lelo 2 jours famille le roi ba fandaki président bonga maokende afai na famille atuna mambo sali programme ndenge ni éviter ba famille le ba betende benga ba beta karma pas to pespé dans cette Judith paix à son âme tout le monde qui trouble les qui na famille ba poni beaucoup molia ba danser poni monte que ça bien te aske base Moussa weza bongote liwe za pona ba 5h30 te liwe pona ba tout 5h30 de salire ya retomber à 5h30 via beta voiture sans monter na mboko alors on est pas présent où era ba traité improductif to ebi qui croyait que Kabosé a Robin Sambora à l'époque ton babeta na wenge tout le ba vérité toi no mon ara ba président Ferré bon mon président Wata bon mon ba Bindombe ba président Melia qui croyait que Kabosé lelo a remettre peu ba tumso à genoux maintenant a beta voiture sans moto ora mutakufa de ora Kabosa bomo anderone aboma bana te bana bali bandeko bali famille to ali ba mise to bali et ça on va m'amener ngana benga ngo biso ba tamaye to legi na chik na benga ce sont des rimeurs de la rue et ba rimeurs to lo tana ba balabala
que non monia nega couvre boka yem ta sale bo mais so tali na kati na habité quoi dans ces années nega pas même 3 mois en orchestre ay non ay nega la mais babi abeli ya kufili weza nzela batutu grand prêtre Jésus Christ kuta kufa to ana mawana orchestre dans ces accueils personnel mais si gazan zamba ya mamoli monae et biso ba to tikali to milengere ganeza to milengere askin basse to mona ki pe na kati ya listing ya ibemba papa lutumba ba cheka bosse bulemi na kati ya liste ba ya 20 personnes mais ba songer na ka bosse bulemi mais ba musicien auto mona ya minene miso ba songer na ka te ba musicien muso obino mona minene ba minene te au moins lelo faut te expliquer bien Kabossi ya Rotumba aza musicien o abani musique kala. C'est-à-dire tant que tu as musique, les leaders et Bello boy bazé na manchik. Na plus exemple, moi j'ai mis ma radio Toto et pas général des phares. On ce qu'on a là na primaire. Je ne croyais pas qu'un jour on va appeler na Kabossi. On a la présence fallait pour parler king à l'obana TV abi. Tant que général des phares zo beta musique biso na moto na bandal. Ba Kabossi ba beta na biso to beta na tala la tana bandal. Vous avez on a présent fallait na côté pas présent Kofite, il faut doit la clair. On a raison, mais président fallait pas bana musique car la reconnaître collègue ne musicien. Les loba leader rebelle ba bimiga le loba mona ke bango mais so tali na mango au mona ke bango te na plus exemple ton to beta ikuna. Faut tout na public parce que public m'te chicha. Tant to mataki na podium ba epsi vedie donner nguma botika Kabossi beta na. Parce que Kabossi pesa ki makamwa yembi na public au senti que banzembo ekota. Vous comprenez? Obino mona ya minene wana te. Baza minene te. Parce que bino bosala ka ba générique banzembo depuis bo défendre ka voiture sans moteur yango bo sacrifier na bato pe na po bokota et papa Lutumba uti okufa banzembo tu papa Lutumba beta na mkilo esimba te ezala banzembo ekanga misupu ekanga na pese kilo ba obenit wana ta mona mkia yebiango mais na banzembo tu papa Lutumba beta ya kitoko pe meto yebiango te c'est pareil avec Kabossi ba voiture sans moteur ba chef d'œuvre. Les lots faut comprendre on a au bénit na mboga parce que so ba tian siko mo loko là et puis miga lelo banzembo o asalo ka bania ou ba muselekete ba lakati na bolingo lelo yo mutali boso abimisi le docteur Jeff Njadi le tête na mukili ba monae c'est Kabossi ya Rotumba bien mais ta le tout le ba ministre to akomaka docteur Jeff Njadi le bo monae na yepete mais mutaye na mukili o eza ya Rotumba bien bomela ganga motuka batu ba oyema na Kinshasa. Le local Kabossi na batura ba Kyle Inga le Copperfield d'Afrique. Tant on a Kyle Inga embellier tout le monde a remis Kyle Inga. Sko ya Rotumba ke aza mu Congo. Biso ba Congo to ba ta luzitu. To za loko la ba ikolo musute photo mi mona biso te. Ya ça la rende musique. Vous comprenez? A outé pas général des fois outé pas grand-père Boziana, a outé pas grand chanteur. Et puis l'équipe c'est pas chemin les rois de la forêt. À la musique dans autres. Ngai presa benga ngalo ozab nefse na parler, nga parler ara na bana la côté yeye sous Egypte na bimi on a côté métro to continue na na presse que tu pas verkis lundi verkis c'est petit na ngai comme on yango tala mukeno yango faut en produire moi moi c'est la prise tant que chef d'orchestre na la yona et le lomoni sort alors pour dire que il y a loba to betane musique ya Rotumba ma œuvre so de là que Kabossi banzembo simba to to na ikeni yango ndengeni to na ituna Zambia yango ndengeni Paolo tudi lo ben sa batu tout na ngola ba wera ba jibe ba fali ba fe boyebi a penser pe na Kabossi to ke na una un mois et puis yo to zaki na to ke no concert na ba lufo monaki to uti ba kimpesa na baba Kongo na somoni do ya Rotumba za ke asolane na population. Donc je vais répondre à la question que oh bino bo mona baza minene na Kinshasa oyo baza minene te prévenez que ba l'exablo na ba trace TV à tout moment na ba trace kitoko à tout moment ba ça la promotion à tout moment mais ba voyager wa ba kenara ba Luanda mona ba kenara ba Luanda mais yo sikoyo ozaki olongwa ki pa Kabossi bulemi yo kindaki ne quelle Jésus quand je dis Jésus tout le monde connaît que Jésus des nuances kindaki kuna mais yo ebi ke kuna ba voyage kateka quand yo muto tukolo ba bongote ngana ibo keso mona ramine mais tout temps ba komote président faire que je salais en passant et entreprise à munene président faire mémoire ba ya ba beta Zénith yo to lo ba no kana yo
na kuna na jet set te nga nazalaki na problème na orchestre yo yebi Vanessa makambo yo yebi Christelle Mamulumpungu na pesi mbote motema ve nanga papi nzola meso baotela nga na palais mamoyi makambo ezalaki makambo ya orchestre biso na biso bana na sepelaki te par rapport ya maso ateki chef ndenge alinga amemelanga. Moi j'ai fait 11 ans en orchestre depuis 2008 bango tout baya bamonanga et plutôt na mona bonde baya na palais na biso kobetanga masasi te fo na fâché na telekaki oprom nanga père pane na miki na moni babengi père mais père réaction te na pe mana moke na betana tout na inde 3 na kepe gunda na sala test bazwanga na beti 3 mois mais jeune wana basiste le wa ebeke oyo aza diable so na tigela au dribble abuma na yebi comme on dit mto yebi yango moni ka boye ko tigela nga guitare ko bango tout ba beta na orchestre wana le roi baza bato ba yekula ma compagnie o sora ya peut-être ko dribbler biso ya ba changa kal na moni ke 3 mois na beta te confrère na yo ça la rémission na Kinshasa wa ba émission tala mara na mboko ya minene amona nga benanga pembe na répond bi petit nanga kebozo boma Eve yo ko fan na orchestre te 3 mois beta te ko nga na guitare basso yebi na zo trophée na zami na festival Good Music na 2016 comme meilleur baïs d'Afrique ba fait nga lo fombo ba sala ba émission ba ndimi petit na bango par rapport à Evre on a obinisa batu na mboka o na ke na orchestre mo ba fandisa ngai président Ferré alobaka mgomsu na reno bocha beta mais na monika ke ba changa bakal non c'est na zongi palais tant na zongi palais président a bien la chance na beta sous 5h30 a bien la chance na chanze mon album et lelo lobia nomaki comme chef d'orchestre donc musale sala pa c'est la paix d'Ikea yo monara ke différence c'est ça na ba o mubia na maimi pe pona nzembo apeka bongo te ame bongo bolu kasuni. Oui, bongo Askin Bass Kilo d'Afrique à ça bilo ba offre kitoko oui c'est ça biso toze ya bangumba Askin Bass toze ya rumba oui le vrai rumba oui c'est ça ba internet biso o balinga toujours ka bosser boulembi donc il faut ba déguster sous ba rumba wana o ezaloka banya ou ba voiture sans moteur ba docteur Jadi l'été ta don des dieux donc ba dégustation ngat que tant instrumentiste na boulage rumba nga fait dans la chef d'œuvre faut tika na mito ba pour di bon ya monique na bengaki masala ngai mobe molondo que je sala passa accompagnateur agiti na studio nte ayo betela accompagnement na vipe soliste mo orchestre mo so biyo betela o le roi chacho na rosenga lususu claveriste mo pas vena mso mo pao le v quadra claveriste le roi bon ba bi chacho bien abetela ngo vide nga mona beti basse dans la micho nzembo esili to komi ga étape de dédicace na la pression à benga jour boza jour à dédicace na ke ba salle dédicace to emballer plan salle clip et puis abeti moi tout na ba kongo na mboka na biso bakulu baloba pona nzembo yebi ga nzembo ko marabu balobi baboki moi soyi moi chambale to bimisi nzembo to totala so nzembo esimba to esimba te po ba guitariste msu yo ya mana micro so nzembo nanga beti te bachanga kingo papa moliera laksanga nzembo esimba te na Kinshasa oyo yebis ba guitariste mboko bachaka minoko na orchestre la to banda o so yo bano baninga na yebisi marka usdamba nzembo simbela yo ka nzembo ne betap nzembo simbela fautif esimba et bien yo mdo bien dans bo sola na tuna bon internaute bebi faute nzembo so fautif négatif eza négatif ya fautif te esimbela nzembo simba te bato yebi ke nzembo simba te président faire apesa la mission nzembo simba te masana nga échappé na soana tout moment kutane na mikila tanze mo bobe imbela vela nga Roger Ndonga na Kinshasa betate yango ya fait le mouvement na yo bien ote bato nzembo simba photos à la claire eza ba mission ya président Fabricaz donc maestro merci pour na ba ya ba tcha nzembo simba ko ngai funa sala fona dominer ba ya ona likolo ne yango devant na non ya mikolo ba benga nga mwana ntemi taka koko bimaki ndike ko beto ndi mate donc Gino Liaki hein échantillon Gino Liaki te Gino Liaki ne vient pas présent fallait te nzembo desima Gino Liaki en tout cas na ko côté te nzembo simba vela nga Gino Liaki boulé salama nzembo simba soliste msusu ne ba va soliste deux solistes on a plus Askin Bass bat ta guitare nga ba pe différence wana te excusez-moi ba guitariste msusu na ebina nga bango te sorry Hakim solo pe achana nzembo te Hakim ya n'avait pas présent wata wana masana na achete yeto zane député n'avait pas présent la coste ya chanze mbote on a évité mais ya za bosse ngola ochana ebike bat ba yo c'est bon
D'accord, à ce qui passe, c'est là vraiment au petit Monnaie de singe, on a immortalisé grand prêtre Moubia la Maïmbi les boursiers. Fona sola bien, mon biso ba guitariste. Oro yembela rate fie moi ba cabine te. Moubia la Maïmbi oromonele wapi. Moutayembela Moubia la Maïmbi za président Ferre na président Gino Caporej, j'ai enlevé les lois ska yembele monnaie de singe. Nzembo za bien boyo gango, boyo batora ba Jean-Pierre Bolaksana kati. Boyo batora ba mère nanga Vicky Mabanda, merci pour na coli. Amona ba Zara de yagi mère nanga Vicky Mabanda. Ndeko ya mère nanga Anne-Marie Mabanda, sans oublier venanga Roger Mabanda na Londres. Donc c'est la famille Mabanda, bana papa Mabanda. Donc nzembo zama zano à l'aise et moi zebele oyo nzembo. Nzembo monnaie de singe, il y a Askin Bass kilo d'Afrique, ben nous on a besoin qu'on contacte yo Askin Bass parce que itkali côté à Mabanga, donc il faut pas contacter quand même Askin Bass pour na moi ba quelqu'un Mabanga parce que Nzembo monnaie de singe et ya mabenga moderne yo kakiango, donc belle parole et l'obama bien talaka Askin Bass soda makasa ka bosse boulembi, donc je sais que Papine de la mise sur au carmis de millions garçons, bon ça la peine à pointe et ça là vraiment qui te remarque. Numéro de contact na quelques dédicaces pour te chuter. Ouais, numéro de contact est plus 243, il y a Ouli Mouchene 82 43 40 247. Plus 243 82 43 40 247. Pour clore Moussaou, na lobi na miko Moussaou boy. C'est le moment et dans la tego askemba so moni monité na goma be mutabate belé. To bengana, c'est le moment donc une semaine de belé to sala ba dédicace zembosila. So dans la poso bima numéro ya mwana obengi to soli na nenga bien dans les bons. Et puis batuto boyebi ke to bana rosola kala bokima boboanga boye yo imam na utakuta mamba parler na bima ki parler, faut changer parler. Na utakuta étape moins za ke batu belé ba tchinga malaba. C'est le moment ngana osama na sentiment te pour la carrière nanga on a boire na boaki. Auto bengana na boaki. Donc c'est le moment surtout bana bumbu. Bagalois c'est le moment. Na pesi mbote na ngepa ya Madondi Luna Genève vrai chéri yede ba bogie Madondo lidera madame Koto Madondi Luma sananga Jani Mata na moni ba mon laskoni mbunza bango de ba bimi na bord et puis sans oublier ya Willy Moucheni to solene jour na via na Miami. Merci à toi ya Willy Moucheni pour na conseil malolo Lorisa Congolia et aska ke ba kodona malolo lo barabo malolo libanga na kati na pesi mbote ya trepa ya Nani Igesok Jeune Def na Paris, Igesok Jeune Def, sans oublier Amédée Mackenzie Poutine, Moninga Miyake Chouchou Miyake leader, basé na Paris, Amédée Mackenzie Poutine, na Bossani PTV nanga Papinzo la meso yo yebi, venanga Landry Bisidi mbuma bolo tozane awa Fatine Mokonzi. Tabat na la na bango Landry Bisidi Chilombo, yorasko komandé sonné Chilombo. Donc Landry Bisidi dynamique Fachi, tozane ensemble. Na bosani pété Anna Lubolo fondation Anna Lubolo Razawa mais sincère condoléances à mère nanga Emily Bumbu monté ma président Firo Zéphiré na Turquie a eu perdre mère na eto zalawana na ba Vanessa Moussaou mère nanga Emily Bumbu sans oublier Winnie Kenkembo zawana na Istanbul maman nanga Zizel Massamou na maman na Isaac yebsa Jenny Siblim pas bimi na Nzembo Jenny Siblim donc évidemment Rifin Kota japonais, tu vois la paix Maouta qui fait la petit frère japana. Tous ensemble, Moubia la Maïmbi, yana Serge Maïmbi, Bakolo Nzembo, venanga J7 d'Artir, les bénis de Dieu, Blaise Ndungi de Panama, ya Blaise Ndungi de Panama, Jean-Pierre Bolakissa, ba momi tout, ba vrai chéri, ba vrai Joe, surtout Banabassi, poupée mère double K, poupée mère double K. Toi-même tu sais, hein? Donc toi-même tu sais. On a Moussafa Boiro. Poupée mère double K. Poupée mère double K. Na Paris. Merci beaucoup Naba Internet Bozaki Belé pour nous Rolanda Bisso partout dans le monde entier. Émission qui toque ici la Cambouien, faut comprendre quoi. Merci à toi Papine de la mise de moi, Papouche, Papouche de la famille. Merci à toi. Merci à toi Pamela Moussassa. Merci à toi Babi
merci Badjika na Kinshasa, Pamela Moussassa, merci à toi. Merci à Rokarmi, le mignon garçon. Merci à vous, je vous aime bien. Oncle Jules Mwamba, Hôtel Accenti, Jules Mwamba, Hôtel Accenti, milieu de repas Kitoko, Hôtel Accenti, toujours à Kinshasa, commune à Kinshasa. On a au Benganga, on a côté moi bien à primo abordable chez Jules Mwamba, Gabi Panzo, merci à toi, merci à Hermax Stadi pour les images et un gros merci à toi Golo Mayala. Je vous aime bien, je vous fais de gros bisous. On s'appelle beaucoup Marissa Langa bien et puis on se retrouve à la prochaine. Check, bye bye.